Yebisa biso rôle na yo ezalaka nini epuis wana titre? Te, rôle na ngai ezali naza mwana mosala na compagnie ya bato ya le roi de la forêt. Nasalaka niya mosala. Te, mosala nini yo osalaka? Zela naluka na mosala na okoya iko mpe nakoma filme makasi. Ninja ozoboma Wenge. Oboma ngo na ndenge nini? Fo koloba. Koma otelemela bato bayebaka te so ozala na titre nini. Yo sonisa basankara kolobaki maître Ninja azoboma Wenge, ce trouble ekoti na Wenge eza maître Ninja. Okoma kobundisa bato. Babi baluko na mabe, bakuto na mabe te. Baluko na mabe, bakuto na mabe te, ndenge Bible elobi. Mais ntango balobi ke Ninja akoma oswanisa bato, fo ezala na preuve. Mais soki okoti na monde ya distraction, sorti ya moni lelo mpe monde ebeba, monde satanique, bato ebele mpona aboya mutu facilement bien mpona finga yo ezosenga te. Soki ndenge nini e mosu akende na code mo babise so osali boye nde makambo eza boye. Yebisa biso position ya Sankara na Wenge eza ndenge? Sankara azali. Azali anniversaire ya Werrason, Sankara aza te. Il paraît-il que Sankara aya, botrike ye, bolingi aya te. Invitation. Oyo kozala boye na boye, invitation. Babengaka mpe bato invitation. Natie main libre, oyoka toza na mibale bango babunda te. Chef d'état major oyo silikaki na maître Ninja. Wana ya na nga nanu ya ndako nanu na manke na ebandi na nde tobunda na ye. Maître Ninja azobenga Sankara Dekuta wewa, Sankara Dekuta wewa. Allo? Allo? Ouais, ouais, baboni. Bien vu. Ah papa, ozoleka na baémission après peut-être 350 émission na intérêt nini? Yo moko, yo moko otumboli ngai. Nazali yo nini? Ozosalanga complot na yo mutu na nga. Nalobi, nalobi bakotumbola papa kwa yo oza mona palin si un problème ezali papa. Bapeti wana bakosala yango, mais yo te. Touti na mosika papa. Yo kotekanga te na wenza bitula, na wenza somba zilida papa. Merci à vous, chers amis internet. Nambote na bino nyonso botala le gros site de la presse Benji Benzamana Cleboa.com. Merci à Madame du cœur, Madame Pichou Mangaela, où tu te portes. Merci à toi. Mbote na yo. Je fais coucou à notre cordon, notre cordon. Merci à Peggy Bokele qui est derrière la caméra. Lelo bomoni biso awa na campus. Bomoni ba maître sport nyonso, hein, sport nyonso eza awa. Toyei koluka maître Ninja. Toyei koluka pena, toyei koluka maître Ninja. Toyokuta ye étant que maître na baceinture nyonso aza nango. Toyokuta ye en plein concours. Nayebi te so eza concours to eza nini na bokasi na biso na maître Ninja. Tomeka koyeba mpo na nini yango aza awa et puis mpo na nini toyokute awa. Toyei koluka mpe na maître Ninja. Merci beaucoup à mon vieux Willy Mouché de notre vieux. Merci beaucoup, beaucoup à toi mbote na place ozali. Merci beaucoup à Jean-Cy Mayasi, Force Italia, Motema Sema Mayasi, la femme légitime. Sema Mayasi, je te salue là où tu te portes. Yazarana Banika Bokele, Mbote na ye place bazali. Merci beaucoup à, merci Koya Gobelisha, maman Andy Luawa, elle n'a pas comme les autres. Merci à Surveiller ça, restaurant Yolo Ezo, na Dallas, beaucoup de Kuna, Alain Biloko ya bien. Merci à Bibiane Bola, la Sicré Bola, la chinoise. Hein. Merci à eux. Merci beaucoup à batutu balingaka biso. Toyo komona maître Ninja po comprendre kaka ke toyo kokute na lie moko ya kimaître. Ye aza ba 1 ya basoda. Lelo maître Ninja bawakize makambo ebele nyonso baloba ye moto azoboma Wenge, ye moto abwakaki mbasu. Lelo aza invité na biso. Malgré tout, toyo kute na service na ye ya mosala. Maître Ninja na ye nde tokosolola bana kopesa ede ya mbote. Bozomona ye aza bena maître ya solo parce que toyo kute na place ya maître. Bonjour maître Ninja, bonjour, bonjour, bonjour. Ça va maître? Non, bazali awa. Maître, nako permettre na au micro so eza possible. Bonne année, hein, bonne année. Ouais, maître. Merci pareillement. Boni, boni santé? Santé, Nzambe aza kobatela biso. Eh, santé vraiment ça va. Ça va. Tokokuta yo na lie oyo na campus. Lelo tomoni bandeko na biso bazobunda. Baosala sport. Avant tokende nano makambo ebele, oexpliquer biso na lie oyo se retrouve ndeni. Toyebi koza maître, c'est quoi en fait oyo tomoni? Bon, awa eza mpenza ke maître, faut kangelanga mwa boye po micro ezala mpena pembeni. Eza SAF, donc eza association, donc comme ASBL. Donc biso na biso nde mpenza basportif, toza na bakarateka, bajudoka, balutteur, baboxeur, bajoueur, donc toza na bato. Sport nyonso. Tout, tout. Sikoyo di eza ya nini? Bon, tosangani moko une fois pour tout. Tosangani bongo na ndenge tozomona mpe makambo na mboka na biso nde ezokende. Omoni, lelo nakopesa exemple, eza na baleki oyo ya biso, bagrand maître oyo ya biso babanda sport liboso na biso. Omona mpenza ke banda ya bandi sport na ye, aboti bana na ye, abali, peut-être eza na bacope ne mosusu, mais na ndenge ya sport mpenza aoganye nango te. Eloko eza te, pasi okaka, souffrance. Fo ozalaka lokola biso baninja boye, osali sport, oke na babranche, bokoti, osali boulot, osali donc babranche ebele. Donc lokola tozalaka mpe na ambassadeur de la paix, le roi de la forêt, ye mpe aza moko ya bamembre donateur, quoi. Mais siko idée eza nini? Idée na biso eza na boye, bino nyonso basport nyonso, c'est quoi? Lelo eza lokola sortie. Mpe baza ebele, baancien joueur, baancien maître oyo batika déjà bango kopesa cours, nayebi te idée eza nini. Lelo no tobeta bale na bango. Bobetanga bajoueur oyo nango nyonso awa? Donc okomona bango après wana. Donc ozomona bacombat déjà, tobandaki na karaté, toyei na self, sikoyo judo. Donc omona mpenza ke makambo tu tosali bongo mpo na nini? Eki bayelisaka biso bavideo. Tosali bongo mpo na nini? Toyomona mpenza ke na badomaine presque tout, eloko ezotikala nsima eza kaka biso basportif. Basportif tozongi mpena nsima. Omoni, tozoforme bana aire nyonso, mais bana oyo tozoforme, papa, omona mnda mpasi. Ozwi temps ya koforme mwana, asilisi aire mosusu, omona mpe boye cope eza te, boulot eza te, compétition ekoya boye ya koloba kutu te. Lelo moto akoki kozala abimi champion du Congo, omona bapesi ye, balobi médaille d'or, mais eza or te, ezaka or te. Nazoyebisa bavérité, zela nayebi biso yango. Nalobi ke eza eloko oyo bato basalaka soki na kato, okomona yango biso batengo ba 5 $. Kozwa kaka brevet wana, fo yo susu, yo athlète, opesa mbongo. Nazoyebi biso makambo eza. Donc bato basportif bazosala boye awa na mboka na biso, sport oyo omoni ke bafongoli misu, batiaka moyen, eza kaka foot. Tedi banégligeaka bino. Donc oyo nyonso etikali sport de combat, maka trop. Naoyebi soko eloko moko lelo mpenza, ondimi ke ndeko na biso wana ye 10 fois champion du Congo, peut-être na lutte be na judo. Yo mpoza batitre ebele, maître Ninja, koloba te. Donc okomona mpenza ndeko wana, moyen kovivre eza mobulu, mais azocadre jeunesse moko ya mosusu. Toloba neti na Kaluka, ye ntaka aza maître encadrement, mobulu ekozala te, kulu na komeka te. Ya mosusu mpe azotya mwa port moko boye mpona kosunga leta na biso, akokanga bakende na police, mais kozwa ta kaniaka ezalaka te, papa. Yango moni tolinga tosolola, tosolo déjà evandi. Lelo eza kwa premier plan, deuxième suto ezali kala te na Martyr. Donc bokomela mpe bakonzi ya mboka po boza na mwambo bosala oyo eza monene, tellement fort. Lelo est-ce bosi bosenga mpe bapele wana ministre ya sport azali? Bon, lelo ndeti nga lobi nazalaki na ministre ya sport, Serge Konde. Donc aza jeune, donc ayebisi nga: "Ninja, namonaki mokanda, mais faut tosolo, tosolola kaka." Bon, bakonzi po biso te, tokoya tie na pression moko boye. Biso toza na idée, biso toza na idée ya kotia mpenza kimia. Neti par exemple, neti nga avanda na bachango, na ntango wana omona ke motu moko omeka kosala loyenge te, obi abotola mama, mobi akata motu machete, abanga e Ninja azalaka wana. So namoni Ninja, obe Ninja moni nga boye, ayebi palin na biso, omoni avantage. Sikoyebisa nga, moto azobanga nanu bongo. Ntango tokozwa kuluna wana, tokende na qui de droit. Siko retour nanga ezali be retour ya baélève wana nde tosala mosala eza te. Donc tozali na souci ke biso so tovandi makambo na biso, baluka même basportif, parce que baza apte, bana posa mpenza ke toza na posa ya soutien ezala mpenza. Mais omoni lelo tokoloba même bandeko na biso bacroix rouge, lelo so basportif wana bake mpenza formation, parce que toza na baidées eza ebele. Toza na posa mpenza tokende na kati kati kati. Lelo kozala sportif ayebi première soin, so moto akwei, akoki kointervenir. Étant que croix rouge. Sikoyo soki tokoti même, bapesi biso même 5 ata 2000 personnes, est ce que omoni eza mpe bien? Mais maître Ninja, nyonso wana ezala zela tokende organisation. Lelo nayebi soki nayebi so nga fai na Masina, na Masina so totali semaine mo elekaki wana, ebembe mo elekaki na mai, bazozela bacroix rouge na biso Masina de mpo na bazwa bango na telefone, problème bana bureau na bango ku bavandaka te. Omona babengi lelo te, bakokita bakokita, ebembe so ebimi, motu so akwei na mai, akosa 3 jours abimi. Siko ntango aya likolo wana, yebisanga bambisi bazali, omona bu boye wana, moto aza su te. Tosolo dispose bato kote. Donc normalement ça fait très mal. Ezalaka eloko moko, même makambo na so ezalaka oyo na commune moko boye, moto epeli, moto epeli oyo te, faut incendie, incendie faut eutaka ya ville, epe ezalaka mama na erreur. Na baembouteillage ya Kisasa. Yebisanga mama na erreur. Mais so batieka chaque commune deux quarts, deux quarts, est ce que idée wana yo oza nango? Eza idée mabe? Eza mabe te, eza. Sikoyo oyebisanga, biso na mboka na biso, bakonzi na biso. Mais maître Ninja, tosolola mokie, nateka mokie. Nabakisela yo, yo ozalaka na ambassadeur de la paix, maître Ninja, ozalaka na Werrason, azalaka na baministre wana nyonso. Bila biso tozalaki lobi na ministre ya sport, oza na facilité ya kopusana pembeni na bango to ya koyebisa Werrason bainitiative ya boye. Wera alingaka yango mingi ya kotia bapoids. Omoni ekende mwa rapide, et puis batala bakonzi, batala kala bino. Omoni, ndeko na nga, eloko mona koyebi biso, mboka na biso eza monene. Biso touti na bakanyama kasese, totamboli, omona mpenza bokiti na Mbujimai, ekokiti na Mbujimai, goudron esuki na 130 km mpo okóma Kanyama, eza à peu près ba 200 km wana. Soki eza na mabele, okobeta mpe 2 jours, 3 jours. Bato bazolonga Mbujimai, bayakende mboka babenga nini, Lubumbashi, basa un mois na nzela. Ese eza likambo kaka faut ngai neti nayebani na ministre, faut nayebisa? Non, ezalaka mosusu tolobi boye, kosi mpe bakotala biso, babi o bajeune oyo baa na idée moko, balobi bien, c'est que ah, un mosusu basali yango mpona bajeune, baloba un mosusu basali, un mosusu peut-être masa moko Tshoura Mboma alobaki, bayokaki te, un mosusu mpona Bokeco alobaki nde basali eloko. Donc tozala na souci ya mboka, tozala mpo na souci ya mboka te na bandenge moko, ekozala mwa bien. Donc toza na souci biso tu totelema. Omoni jeunesse oyo eza, mon frère, baza ebele ya kosakana te. Omoni nde bazoya, zwa image, zwa image. Oyo baza ya ngiringi kaka, oyo famille ya ngiringi, basportif babana basi. Donc baza ebele. So tali na basurvêt na nsima, omona bakomi ngiringi. Towana baoyo ya Lemba, Masina, presque 24 commune, mon frère. Eza likambo blague te. Non, eza association monene. Eza association moko oyo lelo soki bakonzi batie biso poids, botia poids. So batie biso poids, mon frère, makambo nyonso te omona ekozala te. Tala, toyoluka maître Ninja, toyokute na association monene. Okondima te. Sikoyo oyebisanga nde baza wa, toza na bato mosusu baza ba 4 fois champion d'Afrique, toza na bachampion du monde, baza awa. Mais yebisanga lelo na bakonko, toza lisolo, tosolaka ya keba po eza mboka na biso, kimia faut ezala. Ezokende, toza na groupe, groupe oyo toza nango neti ba WhatsApp, toza prépéta ba 5 5 quelque. Mais so tolobi ke eloko moko, papa, lelo tokokutana na martyr, yebisanga biso ba 10 000 personnes tokose retrouve. Sikoyo maître Ninja, bureau po tosisa étape oyo, tokotala makambo toyolukela maître Ninja. Mais sikoyo bureau, ntango osali association boye, faut bureau ezala, faut président azala, faut boyeba ndenge nini s'organiser, parce que bakoya boye te, maître Ninja, bayeka Toza na omoni, omoni neti bakoya ape baadresse eza, epe opesa bacontact ya bato balingi basoutenir idée oyo. Omoni ndenge eza boye, na Masina bureau eza na avenue Mobutu 4. 88 bureau wana ngam nazo gérer. Na ndenge ya national eza mpe na bamasa oyo bazali bazogérer. Donc nga azwika part Masina, aka Masina oyo ya Njila azali papa, toza 24 asaf eza partout. Nayebisanga sikoyo na moment oyo toza na posa ye mosusu, tozobeta porte, bakonzi bazo comprendre te. Nayebisanga lelo kaka jeunesse oso totiki yango boye. Papa, moninga, lelo naa na 3 club, naa na 2 club ya lit, club moko ya kati. Nazwa temps, nazoforme bana ba mosusu, bapapa baya kotika bana mwa mike ba 5 ans, ba 6 ans, 10 ans wana bana. Mais bana wana bazotala siko, ah, bavie oyo basala biso babulo boye, mais sport mpe tomona bango babunda boye, toyoka mpe masolo. Est ce que nga na continue na papa ayozwa mwana mpasi omonaka sport na mboka na biso? Yango moni Congolais, Congolais eza kaka soki ake mboka moko bakimi yango. Moto ake Angola, akimi Angola. Okima na poto, maître Ninja, et puis na basénégal bacompétition. Nalobi mboka oyo, papa, mboka oyo nde, mboka nde toza boye, etondi makambo tu na bomengo, makambo ebele. Mais yebisanga, eza toloba ekomi siko motema mabe obie ndenge nini? Omoni kaka neti car oyo moko euti Ngiri, omona bacar ndenge ezwa, chaque commune eza représenté, président, vice président, secrétaire. Organisation ezali. Donc toza mpenza normal. Badiaspora na biso oyo eza association ya biya bato ebele baza na bapoto, bosepelaka na sport ya Kinshasa, baye mpe bakenda mpe poto, bosala sport, bandeko na bino batikala mpe baosala sport. So moyen kosoutenir eza, maître Ninja opesa numéro na baye nyonso baotala biso, oyo ntango mosusu aza na besoin asala soutien na sport, na mosala oyo bino bozosala, oyo ntango mosusu ayede na eloko moko boye, numéro eza. Te, na ngai tota mama moke, tota mama moke, tosomettre, totambola. Comprendre que toza en direct. Tozotambola, toza na secrétaire général d'abord oyo tokozwa ba information mosusu. Ngai tosisa na biso po. Te, eza na problème te. Eloko nasala oyo eza grave te, eza eloko moko ya moke. Kanya makasi. Afandi abulabi te ndenge eza wana. Bon, ça va wana, général, général ya service national Kasongo, Kasongo ya biso ya ville te. Voilà, kaka yeba lisolo eleki ndenge wana, mbala moko esali mpe mwa marque na lisolo yango. Eza ndenge nini lisolo eleki yango mpe normal, ekomi sikoyo ndenge ezalaka, fo bamatos, podium. Ekoma kuna. Ekoma sikoyo parce que ozamba nde toyokela yango kuna, instrument eza te, courant moko kaka na ndenge banini. Papa présenté na bino, motu namoni azalaka apte na makambo oyo. Eza Ninja. Eza Ninja. Fo na mpe motu nakobela ye biso contre temps mwa mpe bakobenga masa moko titi ndeni sa makambo ya mesko oyo. Babengi nga kaka boye mpo nga azalaka so babengi direct, omoni ka système, kozalaka na système te. Nayebisa yo, moni okozwa mpenza eloko awa ovandi sikoyo, natala boye, ah te, fo tomeka kosolola. Comprenez, hein, comprenez, hein, sport. Mbala moko, oh, Ninja azwi makambo. Mais maître Ninja. Zela te, nazwi makambo, papa. Structure 15 sur 7, podium ndenge moko, lumière, instrument. Sikoso babi instrument, c'est que drum, combo. Nyonso. Tout nyonso. Podium, tout. Eye mbala moko. Yebisa biso nono rôle no na Wenge ezala nini? Ozala titre nini? Te, oke mabe, okende nanga makambo akanyama, me ozongisi nga rôle. Non, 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 nayebi place ozokende, tosolola. Te, place wana. Donc yo oza na idée moko ya ko Te, ya bongo te. Ata nini, yebisa biso rôle no ezala nini, et puis wana titre. Te, rôle na ngai ezali, naza mwana mosala na compagnie ya bato ya le roi de la forêt. Nasalaka ya mosala. Te, mosala nini yo osalaka? Zela naluka na mosala na kokoya eko mpe nakoma filme makasi. Maître, yebisa biso mpo likambo. Nayebisi yo, mikolo nazofilme mbala moko. Omoni question pose nga wana, peki yo oza na nsima, mais ndeko alira akende nga, nakolakisa ye, ye aokende. Nakokende nga boye te, me tosolola boye, tosolola mpenza. Sikoyo yokanga, nalongwe wana mbala mo nazwi avion. Titre na yo nanu. Kasi titre na namona mosala na travail na Wenge. Osala mosala nini? Aza mposa yeba mosala nano mo barole ebele, barole eza nango ebele nasalaka. Ndeti nini ya liboso? Heure moko mpe nakendaka mpe marché, nasomi mpe biloko. Somi nani biloko? Werati. Biloko nini osomi? Biloko oyo mosusu provision mpe okokende osala oyo mosala. Heure mosusu obeso batya unité. Yo mpo moto otya? Nakokokotya te, mosala mwa mosala. Te, sikoyo na Wenge wana eza mamba Wera, na Wenge soki osalaka nini? Na Wenge, role nanga eza ebele. Neti nini kasi, maître Ninja? Bato baotala oyebeli nga nini na role nini? Maître Ninja. Soki yo ozoyoka barole bato bapesapesa. Te, nga na besoin tosisa lelo mpenza, na besoin tosisa likambo yango esila. Ese okokodenga eloko moko, tuna nga, omoni bino bajournaliste. So olobi kaka bongo, tocontinue mpo après tokeske oval wana, bato bayeba osalaka nini. Après tocontinue na biso, bato comprendre ke asalaka nini. Naza na sécurité, nazotala sécurité nga nde nazocontrôle secte na minute eza ngai, parce que sécurité eza na bato bazala bakenda na babiso, biso mpe so tolongwe, bamisu bakoya. Donc eza ndenge wana. Mais so olobi na biso otala sécurité, eza chef ya sécurité, c'est ça? Chef ya sécurité. Bongo maître 90? 90, oh, 90 aza masa na biso, aza na Wenge mpa na sécurité. Oh, ye eza chef na yo. Sankara alobi chef na yo eza nde yo, fo otalaka 90. Bon, bacomprendre makambo ndenge eza awa. Bato bacomprendre ke eza nango komba. Sankara ayebisi biso ke yo fo otala 90 oyo aza chef na yo, po bayebi ke 90 nde moto aza chef ya sécurité ya Wenge. Mais ntango yo babiso ke yo chef ya sécurité ya Wenge, elekela biso. Eza te wana. Sankara asala bacomédie na yo, olanda comédie Sankara. Bacomédie Wenge, ntango olobaki yo oza mpe so adjoint ya 90 te, mozaka moto oza na sécurité. Eza te, eza neti yo na minute okoloba peke Ninja na minute oyo nga nde yo nde okomi chef ya sécurité ya maison, mais nga na oboya ndeni chef. Sikoyo bayebaka ene eza na maloba te, na baart. Sikoyo ndenge eza, lobi tozali na anniversaire ya mokonzi, ezali surprise mwasi asali. Donc na biso lobi tongo tozwa balettre mo ezalaki po eza bimi koya ye toyebi ndongo kokota te na réseau ya sécurité, bakar plein mpo na nini kolo ndako papa tokobeta maso mosusu osepela. Après kota bamona bamasi, baministre, badéputé, basénateur, ezalaki nga bie bahomme d'affaires, bongo mbongo mokonzi azwa. Joyeux anniversaire à Igo de la Forêt, Makanda. Motema si de Jima Pata, tout le monde a une image nyonso, mais maître Ninja, bato bazwa akize oyo lelo, moto olobaka bato te baokize oyo, Sankara azwa akize oyo, moto obomi Wenge, Wenge ezokufa mpona yo. Yo titre no oyebanaka te, chef na yo eza 90, bokoma osala désordre na Wenge, okoma kogangela bato, okoma koboya bato baya banini, okoma kopesa baluya bato. Nayebi te, désordre faut koexpliquer mpenza. Kotelemela bato, kotelemela bachef na yo. Na ndeni? Kasi te. Koma mpenza, koma. Koma oloba te, mamo Sankara azoloba na TV mpo na yo, maître Ninja, ozoboma Wenge. Oboma ngo na ndeni? Fo koloba. Koma otelemela bato, bayebaka te so ozala na titre nini, yo koma oswanisa basankara, kolobaki maître Ninja azoboma Wenge. Ce trouble ekoti na Wenge eza maître Ninja, okoma kobundisa bato, okoma koswanisa bato. Sikoyo na famille, bon, na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, babi baluko na mabe, bakuto na mabe te, baluko na mabe, bakuto na mabe te, ndenge Bible elobi. Mais ntango balobi ke Ninja akoma oswanisa bato, fo ezala na preuve. Na oswanisa motu seke Sankara moto oloba, seke preuve eza. Te, Sankara makambo to aloba. Azala na bino na Wenge. Yoka, Sankara aza moko ya biso ya Wenge, akoloba makambo ndenge akoloba, okocomprendre ke eza comédie. Nataki émission no mabi Ninja, so nazwi nga na mokwa moko na obuka ye, ocomprendre, omonaka mpe ekeleka ndenge wana. Pardon, photo ana baleopa. C'est pas un problème, hein. Topusalaka wana, topusala to photo. Faut comprendre que toza na maître Ninja sika tenda. Donc awa tokolakisa bino bangidi, banyemweni, banani susu, lofo, bageta, Mayala aza awa. Donc eza ya blague te. Eza bato basala fierité ya mboka na biso. Baza ba grand joueur. Bosa rapide, bosa rapide. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Maître Ninja, na mozokima biso makasi, bozokima biso makasi nayebi te bato mpena baa bezo bayeba ba vérité. Est-ce que Maître Ninja azoboma wenge nde bato bakoloba mpo bato bakoloba eza ba collègue na wenge parce que Sankara déjà so azoloba mpo nyonso boyebi boye botikela nde Sankara kota koloba soki alobaki makambo oyo nyonso fo bamama sideji mapata bakota yango baexauciere otelema yango botemela maître sika sikatenda mpo ye motu azoboma wenge omoni ozoboma wenge yebisa biso ndeko na ngai eloko nini nayebi biso eloko moko na wenge toza bien moko ondima te bacontrat no d'abord ndenge ezoya en plus voyage oyo toyebi te momo déplacement nde na déplacement mingi tolobela eza événement parce que awa le 25 bazobwaka protéger base na ndenge audio le 30 mbala moko clip elandi omoni mpe toza na makambo makambo nde yango wana tokota na badistraction te zela zela toyoka tosola omoni lelo eza neti yo osala makambo no moko boye ou bien ozo préparer makambo soki omoni mwa mosusu banungunungu ezoya ou bien mbonge moko ezoya foto mpe na mosika ah est ce que eza na moto akotinda frère te andimi te bocomprendre makambo ndenge ezokenda nyonso te ozosalema omoni ngai eloko mona koyebisa yo ngai ayebisaka bandeko ebele Werrason intaki aza na bomoko donc wenge jamais tilobi wenge kokoya vice président ya orchestre na bino alobi ke yo ozoboma wenge yo ozwi biso kasi yo motu ntango yo nomme mutu te ye alobi yango na tv ke aza vice président apo were eza ye te eza wana comédie wana ya comédie aza frère na biso donc ayebi oyo ye moko azosala papa moto azosala badon azosala makambo na ye ebele ebele yo kasi lelo so ozwi lar mpenza omoni ke okomi okomi na mbongo ebele obi okosala mpe compagnie nango oyebi yango te te Sankara yebisa biso position ya Sankara na wenge eza ndenge Sankara azali azali anniversaire ya Werrason Sankara aza te il paraît-il que Sankara aya botrike ye bolingi aya te oyo kozala boye na boye invitation babengaka mpe bato c'est invitation mona ndako ye moto akontrolaka banzungu na banini yango sikoyo so batie bakiti babi bakiti yaka 15 ya bapaya bayaki bon to biso moko mpe totelemaki ya mabe te ya frère na biso boye so ayina babengane na porte wana Maître Ninja na porte wana Sankara ye moto aloba ne okota te simba te Maître Ninja est ce que problème ya Sankara ebandaka depuis akoma kokende baconcert ya famille kotika baconcert na bino non wana kobosana ngai nayebi eza problème oyo te créaki nini oza makambo mosusu oza nango nsima na nsima ezoloba na tv oyo Sankara azoloba yango bocréele baproblème lelo apusa na supa Wera te azwa baproblème mwasi na ye baboyana Wera ya kotala te est ce que yo oza wana mpe de la furasa ya kotala na ndako soki problème bon na temps normal na bavie neti nga soki neti aza na problème na mwasi na nga bato bayeba te po makambo mosusu ya bafoyer ya bato ekozala mpe makasi ekosukela mpe bango meme yo moso oza na problème yo tosololaka no bien ti yebisanga yo tosololaka nde tosololaka no boye tomonaka na minute oyo oa problème na mwasi esengi ke foto loba na tele ou bien tosolola yango mwasi na ye boye eza bachoc ya moto asanene nyonso boyebi bongo so babese na bango faut faire attention na bese mwasi na boye ye mpena baboya yokende oconfirme soki bongo mpena mon frère courage basi bazali dernière fois boswana na Sankara ezali na tosololaka na ye kaka tozali mpe na groupe moko mais na groupe yango nde namoni abimisa fe moi abimi na groupe yango zela 3 mois déjà 3 mois depuis alongo na groupe wana groupe awenge te ya groupe awenge te bagroupe na biso mozosa to bacode wenge eza na bachambre yo olobaka ya 12 boyebaka motu na bino 12 toza na ba hirondelle hirondelle eza bloc toza na banani bambembe tokobeta eloko moko toloba yango virgule totie bar mais totie yango 520 mais tokati totie moins ezaka bacode ye mo mpe ayebi yango makambo sikoyo bopesi Sankara eza code nini non Sankara aza koinnove ye moko azwi bloc te tika biloko wana bloc alongwa Maître Ninja. Ouais, famille. Oui, ouvrez ye moto obwakela pi Roger Mbaso. Roger nani Papi le Prince ezaka ndenge frère na biso alobaki. Nalobi eza yo yo moto obwaki elembasu. Nzambe azwa lokumu mpo ninja akomi nganga ti. Babe natuna bena maître ninja position ya Sankara na Wenge. Bawana mpenza na temps normal nde nayebi te moko biso toyebi aza mais mpona nini eloko nini ezosalaka Sankara ye ate na bamanifestation na bino? Même na anniversaire awera neti concert bouti okende kani kobeta concert na biso ya memling, ya memling aza te mais ya Kanyama nayebi te, peut-être akende poto ti. Epa azwi problème, azolela na TV. Otalaki ye te? Otalaki ye te na TV ndenge aoloba? Otala ndenge aloba te na TV ke azwi baproblème, wera ye kotala te. Esengaka mpe patron ya kotala batravailleur na ye, aya kotala batravailleur na ye. Wera ya kotala te, atomboli mpe telefone, abengi ye te. Bino mpe bato awenge boye te, mais azo insiste kaka kombo. Nga nayaka na matanga grand frère na ye akufa, akendaka, tovandi ti ba 2 heures, nazonayaka. Mais depuis oyo atikali nde mwasi natiki baproblème ya zwi, parce que maître Nizo so tombola telefone obengi Sankara nde. Mais eloko mpe ebonga koinforme bato, ye aza ndeko na biso. Soki abengi na bie, yo obengi mutu te, mutu akoyeba ndeni. Papa, monde ezotambola nyonso ekomaka comba, akobenga na ye, abengi yo nde eloko okomisa yango grave. Bino nde mais ntango ye azoloba na TV, maître Nizo, bamoto akoloba likambo apeki. Koloba ke omoni moto akoloba likambo, moto akoloba likambo eza kati lelo. Nga nakoloba bon, nga nde naza boye, nga secrétaire général ya Wenge Musica Maison Mère, nalobi yango, mais na plan administratif eza yango te. Maître Mabongo. Maître Ninja. Biloko fort. Maître Ninja, vrai ou faux, ozoboma Wenge? Papa, naza na un plus oyo aportaka na Wenge. Soki moto akoboya, akoboya, mais moto akoyeba yango eza bato bana ndako. Mpo na minute oyo babika bon bon, toke na oyo toloba baoyo elekaka te na minute oyo babi bon, ça va. Nani akobima wana mpona makambo wana? Biso ezalaka merci président nake tazwi biloko, tokomi mbujima, tie biloko, okota motuka monene, omona baimage tikitikiti, bokomi boye, pine mobulu, olai na nzela 4 jours. Papa, nzela wana luka siko mai olave. Moto mosusu akoka te, moto mosusu amesana nango te, ozokoma te. Kebotola ke maître Ninja alobi ke aza maître ya sécurité, à part makambo nyonso asalaka, aza élève te to aza adjoint ya maître 90 te. Awa maître Ninja aconfirme biso ke ye aza chef ya sécurité. Alors makambo nyonso nabengelo 90. Okobengela biso mpe ye mpona preuve, esala biso bien parce que mpona preuve nini te wana obebisi preuve nini? Nanga nabenga okana natuna boza wapi, beta show comment. Ah te, wana nga ningaka mpona preuve mpo ezala lelo oyo. Maître Ninja, bato nyonso bakizaki na makambo ebele sans oloba. Bato nyonso balobi bango nyonso, Sankara alobi na TV bango babundisa Kakol. Kakol? Oui, bongo babunda na Kakol, bongaki bobunda na Kakol, ekomi ntina degré ke Kakol alobi botika ye tobunda wana na TV. Nayebi te so batindelaki émission wana. Bon, sikoyo na bi est ce oyebi te masolo mosusu basala, masolo moto akosala yango Kakol sekutula. Parce que vrai ou faux, bongo bobunda na Kakol, otelemi na Kakol abi botika nao Ninja tobunda nde nanu ye mpo omona et puis ke tosola biso. Maître Ninja azobenga Sebondo ya machine du Congo oyo balobaki yanga abunda na ye. Momi. Obali koni? Oui. Ah, potion. Naza na nini, na Ipen. Na Ipen. Nakokanga mosu nanga moko, oyoki te bakanga eleka. Ah, nayoki bakanga. Nalobi e lobi bosonga heure nini? Lobi yo ndingo ekomona tokendaki. Kasi e bobimi bino nyonso tu, okoma ndako heure nini? Tokoma ndako ba tokota biso pa otile, tovanda pa otile wana, après tokomi bapale ba 23 heures. Ah, c'est bon. Wanga akoma epale ba 2 heures, baministre mosusu akoya, après généraux mo mpe akoya, colonel mo ayoya, na biso obengaka ndeko na biso nani. Bon, eza nango problème te. Nalobi e est ce problème ezali na Wenge? Toza na problème na mutu. Na Wenge. toza na problème na mutu te. Papa eza na problème te. Ozo comprendre. Tozaka na problème te yango na tie main libre oyoka toza na. Mibale bango babunda te chef d'état major. Oyo yo silikaki. Na maître ninja. Wana ya na nga nanu ya ndako nanu na manke na ebandi na nde ko tobunda na ye. Esimba te papa. Oh, Sankara alobi ongo obunda olobi botikela bino mibale. Eh koke na kombo frère na biso totika. Merci Sekou Toula. Wana ezalaki. Mami. Bon. Wana moko. Ozebi donc euh, nga mpe nayaki na makambo moko boye bakelokaka makambo ayiso preuve oyo yaya na ye alobi yango bien wana c'était sepeki otila biso photo na pembeni alobi wana yaya na ye nabi respect omona vie omona nga aza boye zela so bavie nanga mo baza omonaka so ninja namonaki baki aza wapi wapi akoti kuna omoni maître ninja seke yo omoni neti vie na biso moto na biso akala aza vie na so abi ninja yaka respect kaka botosi so nabebisi seke naluka malédiction kolanda te mandefu apembe oyo aza nango na oyo yango bando kompara yango babambiaka fo respect omoni na vie zela te sakana na tout mais na système ya pere te eza na bacode mosusu bato baloba eza fo oza na respect bavie oyo bamoni moi liboso na biso soki ozoki age na yo ve na ndenge mabe te naza na 52 ans na sport 52 ans lelo nazokokisa 62 ans j'ai 52 ans na sport na boxe donc akobanda opesa leçon lelo ti lobi mais solo aza na bato azodirige omona motu molai respect kaka wana nde esaka moto akende meme osala bafere na yo nzela efongama mais soki okoti na monde ya distraction soti ya moni lelo mpe monde ebeba monde satanique bato ebele mpona aboya motu facilement bie mpona finga yo ezosenga te soki ndenge nini ta mosusu akende na code moko babisa soki osali boye nde makambo eza boye donc tout ça komona yango mabe te aza ndeko na biso donc euh, dans le bon merci grand merci coach maître ninja toza na matanga vie na biso defa atiki biso tokoleka te sans oloba mo moko oyebi maître euh, vie defa euh, defao judge donc omoni lelo mokili eza nzambe papa tout oyo tomona yango vanité de vanité tokotika yango oyo tozosala oyo soki to idée toza na yango so tokende yango liboso meme belo biso toza te bana oyo tozopesa matière bakokanga lona nzambe akotya ya oraisonne ka bolamu ah lieu de repos okopema papa bible oyo moto aza na litomba nini azwa tout ya mokili après na miniti mokie obebisa bomoi na yo donc na vie euh, fo tozala na respect respect eza eloko nyonso nandimi te yo ndenge oza komanke ya mosusu jave na omanke nga te jamais mais maître ninja na ndenge ya normalité so tolobi mpe tozonga nde mpo likambo oyo toyoki kakole se bondo moto alobi nakangi te eloko moko wana ya na nga nakoki manke respect nakoki kobengela 140 vraiment nayebi te mpena nayebi te david aza david eh, eh, eh. Maître Ninja. Maître Ninja. Ezoleka te para yo na bengo mona ti. Eh, Maître Ninja azo ya rapide azolinga silisa bino na tembe azobenga sankara de kuta nde autobenga se bondo ya machine du congo azobenda sankara de kuta ozoyoka yawa Maître Ninja. Maître Ninja azobenga Sankara de Kuta wewa. Sankara de Kuta wewa. Allô Allô Ouais. Ouais, baboni. Bien vu. Ah, papa. Ozo leka na baémission après peut-être 350 émission na intérêt nini yo, yo, yo moko yo moko otumboli ngai nazali yo nini ozosala nga complot na yo mutu na nga nalobi nalobi bakotumbola papa kwa yo oza mwana palin si un problème ezali papa bapeti ah. wana bakosala yango mai yo te touti no mosika papa yo koteka nga nde na wenza bitula na wenza somba zilida papa yo oza famille soki problème ezali kosala biloko ya bongo te vie aza vie na biso tu so omoni likambo eza kende na palais lobi anniversaire oye te oyaki na anivi te mpo asalaka basikoyo tonyokwama na bapriere epa wera le 25 biso Te, ezalaka ndenge wana. Mais sikoyo na momo oyo, yo oyeba ke père, si un problème eza, faut luka père na ndenge ya respect, koluka komona, kosola. Mon frère, eza rien, toya bana tata moko, tozala banzela ebele. Sikoyo sikatenda nga moko akomoteka nga na zamba tipotipo. Nga bi bon, ya pas de problème, lokwa maître ye moko akomoteka ngai, bon, ya problème te, natali. Te, problème eza te. Ça va, famille, tobenga na heure moko, yebi. Nayebi te so nakoloba nini. Bino mo boyoki Sankara Dekuta wewa, maître Linzo batraitaki, azokoma Wenge, ye moto abwakeli motu mbasu, ye kutu boye na boye, awuti obenga, abandi na se bondo ya machine oyo balobaki ke bakobunda na ye. Ye wana alobi ke ya na ye, ye mpe kobenga Sankara wabi ya na ngai, maître Ninja. So na tiolo baimage mo omoni nde biso tosekaka na président na bamusicien, okokwea na se. Wera, wera ngaka azala conflit te, eza impossible lelo ti lobi. Opesi ye na conseil ke nomona vie na yo, bosolola likambo esila. Et puis olobi nelobi anniversaire ya vie, oyaki te. C'est ozongo, oza yaya social, et puis bango nyonso baoyambo kaka yaya, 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 c'est-à-dire bapesa yango respect po respect. Omoni lelo na biso tu na Wenge, so batie mpenza kolongola prise, moto ayebi Nzambe ekwanga aza te. Ah, maître Ninja. Bon, balobi bokeli motu mbasu, bobi moto ayebi Nzambe. Omoni likolo, omoni kaka likolo ndenge etelemaka boye, likolo ndenge etelema boye, ezangi okolone esimba ngo boye, eza ndenge Nzambe aloba. Soki nga nakojire te, nana biso mokili eza ya Nzambe. Fo ozala na vie de prière, ozala na bonzambe, ndenge nini na kosolola na bato, oyeba ndenge nini ya kozala na bato. Donc eloko ngai moni ya grave eza wana te. Sema Mayasi, motema Jansi Mayasi, force ya Italia. Maître Ninja asilisi tembe nyonso bazalaki nango. Ah, maître Ninja aza famille. Te, nango tosuka wana mpo déjà de appel wana epese plus fort. Jansi Mayasi, force ya Italia, mbote na yo mpasi ozwami. Merci beaucoup na restaurant Yolo, ezopa surveiller ça, boyendo lia kuna, bana nyonso ya Dallas, boyendo dame kuna. Merci na code mondial ya Woli Musheni. Programme na bino eza nini, maître Ninja? Oyoki ozala barole ebele, ofilmaka, osalaka nini nyonso tu. Programme eza nini ya Wenge? Oyebisanga, naza image moko ntango tozalaka nyama mpo avion banda kota 17 17 presque, ayaki na avion ya nsima, ndenge eyaki wana, ndenge avion ezoya. Sikoyo image wana afilmaki yango. Nyonso. Na contribue te mpo cameraman azali na kati, Johnny aza na kati, ba Nati, pardon, pas Nati, Papi Mboma na bandeko mosusu tozwaki wana, bango tu na kati ya avion. Sikoyo avion ndenge ezokita, baimage ezo bofo tuna bakiti ndeni ndeni mingi akozwa image. Papa, fo nayebi soki ngai ndemi nazwaki image. En plus, président na biso ayokaka motu tu, ato ye olobi président moni boye boye, ayokotala baka e yaka, yo yaka, eza ni yo na ye nini alala. Prince akendaka bato ndenge awa, le roi de la force, c'est comme ça. Songo oyeba mpenza Wera, tuna ba Fredi Ngoma, ba Claudine Kinwa. Femme en espèce. Donc soki ofandi kaka, otuni Kinwa obe bafamille Tambwe kaka, famille Kinwa, Batambwe. Merci beaucoup. Omona maître Ninja, tokomi na suka. Programme eza nini na Wenge pour l'instant? Otosukisa na biso. Merci. Programme eza nini? Merci grand. Après kobeta na kani ya makasi, ese tozela bino wapi? Bana bazela, bafanatique ya Wenge bazela bino wapi? Et puis événement eza nini? Tozozela, tozozela oyo nyonso tu eza na programme wana. Fo secrétaire général, secrétaire général abimisa, maître Katakata, kata ba réseau, double maître. Voilà, ye chef, soki apesi, ayebisi biso programme eza. C'est après président ezaka maître Katakata. Mais eza bongo te. Après maître Katakata nde chef d'orchestre Papi Kakol, c'est bon. Bongo te. Tobani na président ye moko, le roi de la forêt. Bon anniversaire, mon président. Igo de la forêt. Toujours. Après toyokozwa secrétaire général. Kata ba réseau. Toye na directeur de marketing. Donc Apichu. Toye na Sony Kamanda. Manager. Baninja oyo baye. Maître en sécurité. Mais namoni jour wana président apesaka batitre ebele. Maître en sécurité. Ah, na relation publique et puis chargé la stratégie. La stratégie. Ah, après tozozwa sebono c'est-à-dire yo na sebono na aza chef. Yo ozoloba wana administration. Nga nde na chef. Mais orchestre ezalaka chef ya administration. Non non. Orchestre eza bongo. Ye moko président ndenge aza wana ayebi ke ye nde aza likolo na biso tolandi. Après toye na orchestre te. Orchestre sikoyo toye oya ye mei sekutula sebondo krakata krakata. Motema linda énergie papa na Shilo omona foyer ndenge evanda Miradi Shilo Shekina na Kana voilà bongo tomi na biso na suka quelques salutations na bato nyonso mbote tokopesa na grec la vie otala caméra Peggy Bokele topesi na bani na emei Peggy Bokele, le grand caméraman toyebi na ba na ba chaîne mais marqué. Ah soki nayebi te. Nakobenga Mike Lokamba, kokata yango ti Lokamba. Mike Lokamba. Ah sikoyo oyebisa ngai. Mama yaka mama. Mama. Ye ozomona ami sportif ngiringi na ndenge aza awa akosana liboma te ke osala maseki ntango akoyela yo okosutuka. Osala sport nini? Nasala lit. Kombo nani? Karine. Mingi mingi na sport babengaka nga Kwede. Kwede. Po yeso avandeli boye. Position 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 na ga. Eh biso ozaka bongo. Ah Kwede ezali ko. Yoka. Nabi omoni omoni petit na biso toyaki na ye wana. Aza. Ah ça. Voilà. Aya ah omona bashika bachaela oka. Beta mama bebe. Merci Kwede. Merci Kwede. Ba quelques salutations na bato bamona. Salutations na bato nyonso tu balingaka biso. Boyeba ke orchestre tovandaka oyo ya le roi de la forêt ti lelo aza wana azogarde la succès. Nzambe azopesa ye oyo nyonso tu asengaka. Tala abotamaki le 25 mais mwasi na yebi te afetaki te ase retrouvaki na mboko babenga yango nini Utembo. Yesu alukaka kofete nyonso azala mbai na ye priere ezala nde mbai na azali na ndenge te surprise. Papa tofandi kaka boye mare abengi te mare to oya koyebisa ya Noel. Mare azalaka mare ana bafane moko ya Noel omoni ninja asali papa wana olobaka kutu eloko CG suspension ezalaka temps omona ninja pavandi tovanda na biso na orchestre yanga sikoyo nalinga so makambo etali babiloko ya mike mike te na bien na bamisien to ndenge héritier Kristo nzo esali bien. Oui tomoni héritier azalaki mpe na anniversaire te nanga nasuka nango nanga nasuka nango. Merci ya héritier Watanabe komemela biso. Napesi yo plan te nazalaki nango nanga nasukisa osisika bambote po tomonaki héritier na Kisi Nzora na anniversaire ya Igo de la Forêt mbala moko bakozwa avion bakei. Tomoni sikoyo na osola na bino Kisi Nzora ayebisi nga achange na bilamba bilamba nyonso atumbi yango na poto oyo ayaki nango yango na lisasa atumbi yango na poto. Oyebi Kisi Nzora kaka ntango namoni akoti abandi direct na raison sécurité oyo nani américaine. Mais américaine a retrouvé. Mais aza respect mais eloko Gogan asali, donc faut féliciter. Bayi vraiment obenga orchestre ne Wenge de vraiment obenga Wenge de ya héritier. Ata babengi Wenge 1 ata 4 eza mabe te. Bino da polémique papa lelo biso oki makambo ya sport. Merci beaucoup nasisa na nga nasisa na nga émission na nga. Merci à toi tolandaki na pesa sport. Topesi mbote. Greg Lavie, euh, Dada Muzinga Ebale, mm. euh, Jaguar Dominique, euh, Femme en Express, Marco 2264, mm. euh, Claudine Kino, mm. Hirondelle. Mm. Donc toujours. Après, euh, tu vois comment on a. Mère na biso Dona Monique Coca-Cola. Tu vois comment on a lisusu euh, Mère Angèle Mwanza. Euh, blanchiment de retour à blanchiment de avec force. Euh, États-Unis, Sugar Baby, bébé formidable. bato baza ebele ebele napesa mpe ya biso tracy mbelenga pro eh, tracy mbelenga napesi yo mbote stemai frank frank ah, frank aluki aye na émission moko boye frank Maître Ninja, il était notre invité aujourd'hui, hein, cher ami de collègues, au Talibiso, cher ami internet, euh, Mbote Nabino, Nabi Bolinga Biso, bien, on est déjà pratiquement à notre fin, notre émission à cleboa.com. Merci beaucoup. Je sais que Bolinga aime les serviteurs Nabino Benji Benzema Mingi. Merci beaucoup. Merci à Merci Koyago Belisha, maman André Liwawa, un enfant pas comme les autres. Merci à Océane Diallo, vitesse à chrono. Merci beaucoup à euh, code mondial ya Willy Musheni napesi yo mbote mon vieux mon vieux euh, Willy Musheni napesi yo mbote pardon moko ndenge boforma biso ndenge tozotambola oza azali afilme voilà ve tomoni respect nayebi te soki oloba mo moko kaka mpona leki na ezalaka kaka mo moko ya makasi eh, maître ninja mm. maître ninja sikatela oyo mm. basala biso baplaisir na lit mm. atika prise moko ciseau ciseau ye eh, donc asala biso baplaisir na lit eh, donc biso topesi bango mpe balit en tout cas exact donc danze pardon il faut moto akende ata yo babengi yo is oyo batyo bakula il faut kende donc bango bacoach na biso na ndenge équipe nationale équipe nationale baforme baforme okoya na yo omona vie elo moko euh, euh, président kofi ke formateur na musique azalaka te lelo motu tu okolongwa na palais na yo bayeba yo te ozwa passeport te oye ndenge wana neti biso tobundaka na biso lit mais compétition eza te hmm. ntango nabandi compétition fo na félicité bango ntango naye na équipe nationale nakomi kobagare nabimi libanda mboka nabeti nazongi eza blaki te seke ye aza formateur formateur faut respecter omoni nagumbami na longo chapeau nakomeka yango na yo te nayebisi yo Merci, merci beaucoup. Merci, merci. À la fin de notre émission, Maître Ninja, on s'amuse encore plaisir. Bye à vous. Maître Jean-Cy Mayasi, Force Haïté, Yamotema, Sema Mayasi, la Mbote. Bye, bye, bye. Ciao.